Ok, merci beaucoup, ba téléspectateurs. Ba nyonso bolanda biso, bo sepela mosala to salaka. Ngala senga ba reproche po mu nyonso sala mabe. Soki mwa mabe ezali benga ngande ko sala bo sala bo. To za bato, to ebi nyonso te to zo kala. So mu sala mo erreur benga ende ko nanga eta la place wana boina bo to ko changer mon frère. Eza problème te to ko changer mu nyonso mama mabe zalaka. To za la binemite so problème ezali benga nga to sololi. Merci beaucoup vraiment na sepela makasi ndenge bo moninga na pokwa lelo. Na eko la Sabino eloko moko ezawa toza na mboko to benga ndako pembe za milieu tozali yango to sala ba fait awa donc to e awa ndeko moko to ina yi to komi na passe la Sabiso aninga la Sabiso moi secret moko ezawa tala milieu tozali toza milieu moko kitoko milieu bilanga donc kisala moko kitoko bilanga awa donc bilanga na bilanga a soko lingi residence yo soko lingi bilanga yo. Ma eloko na eloko na zola Sabino 1 na Sabino na nzela pona la Sabino ke accessibilité ezali na nyonso to nzela eza très bien nzela eza sans problème o kolongwa bana prince ti awa o koma kitoko donc bana prince ti awa o koma kitoko o koma sans problème nzela eza bien to yekutu na mutu ka ya ketch o ba benga ketch ya se to komiti awa tala nzela yango ezali nzela se sati kuna j'ai dit bien nzela ezali bien. Place oyo okosa même résidence okosa même nyonso zomona ferme yango oyo nazola Sabino okozala kitoko bato bavandaka awa donc nyonso misala nyonso elekaka awa kimia tala bilanga ndenge ezali oyo nyonso ezali misala oyo baninga bazosala mai tozolakisa yo ndeko oyo ozosomba mpo ke soki ozwi zamba awa osaleli misala kotika ebongo te ndeko aloni pondu na ye tala pondu kitoko alini pondu asali mosala na ye tala pondu kitoko donc tozolakisa bino misala soki osomi mabele esengaka kosala ngo misala ndenge ndeko asali boye omoni bilanga bilanga yango oyo ndeko aloni pondu tozane langa me tala sante ya pondu ndenge ezobima a tozane langa tala sante ya pondu ndenge ezobima donc tozolakisa bino nyonso mpona oyeba ke soki osombi 5-6 hectares olakisi meme hectare moko sala ata boye eza malamu pondo ke bando kosunga yo mutu koya kobuka wa okozi ba million bilanga eza mbongo bilanga eza neko kolegilije te omoni ferme baninga basoso wana banzete ya nani manyoko bazolona nyonso eza mpona kolona ero ezosala ferme ozala organize oce basoso oce babiloko nyonso oce mutu avandi azolandela yo c'est comme ça. Tozomona ndeko wana azokata babutire oyo babengango butire okolona ozomona tobengango butire manyoko balonaka ye boye nde ya katikati wana azokata mpo bakelona donc soko loni awa kozwa intere ya kosakana te na filme bino pondu toza na elanga me tala ndenge pondu ezobima kuna me ekondima te pondu ezobima sante kitoko toza na elanga donc kotoyo mbula ebeta nango nzambe apambola bango biloko na bango ebimaka sans problème masango nyonso masango mama azolakisa oyo ezobima bilanga kitango ya mama totala ozoma donc oyo nyonso ozoma masango oyo nyonso mama atie ebimi na bilanga na biso oyo soki tosali 5-6 hectare tokozwa kantite ya masango nini ndeko nanga tosala 6 hectares olonika masango ozomona oyo eza ya bio eza masango moko batie engrais te batie eloko moko te ebimi na bilanga na biso moko donc osali 2 hectares oloni masango na manioko ozwa résultat nini pour vous dire que congo tozokufa nzala pamba soki makasi ezali volonté ezali tokoki kokufa nzala te mpo esobe ozomona oyo manioko masango nyonso ebimaka makasi na sala classe na yo bilanga oyo moto osala na maboko te eza tracteur ezosala e tracteur esili baye kolona bato bazaka sala mpona kosala sala classe oyo nyonso eza bambuma paipai ezobimaka na ferme na biso oyo nalakisi bino basoso nalakisi bino bilanga koto na ngambo balona manyoko oyo bapaipai eza bio eza mbuma moko kitoko bana kolia yango sans problème. Ok, merci beaucoup tokomi siko place oyo toyaki kotala elelo eloko ememi biso awa yango oyo soki ozomona borne awa totie awa ndeko azali na 4 hectare 4 hectares ezali awa eza kolo ferme oyo eza aye eza na tout le document en ordre
oyo 4 hectares ezaya ye te kwa yo teka ngo achangu na marché yozo teka ngo achangu na marché achangu valeur ya $2,500 par hectare po awa banda prince ti awa se 700 mètres ndongo to mesurer se 700 mètres ndele za kitoko banda awa ti makadam se 700 mètres donc on a pris achangu na valeur ya 2500 boke bo sali ba document nyonso bo sisi po ya za na tous les documents comme même na cadastre za na tous les documents nga za za en ordre. Il a bien travaillé, ça il y a toko ferme na yango zo mona mokongo nyoso za place na ye. Donc o nyoso zo mona za zama mutu moko ndeko zo teka ngo a décidé o teka ngo 4 hectares ezali awa disponible pona ndeko nyoso. Soko lingo sala bilanga yo so lingo sala pe villa moko boye yo so lingo teka mapango yo ya permettre sala nyoso ndengo lingile sa zeke boyo kana na pri o somba peso tous les documents o sala makam nyoso. Agence Ezali État des droits immobiliers, pour vous avez sur la piste 243 90 34 34 860. Voilà le numéro de l'agence. Ok, merci beaucoup. Oh, Ezali Manioko, et bien, on a fait un biso. Ah, de Manioko, on a fait un biso. Ah, on a fait un biso. Et oui, on a fait un biso. On a fait un biso. Biloko nyonso ebimi na ferme na biso oyo. Ah, on a fait un biso. Bango lokote. Masango, babimisango na zama na bango. Manioko, babimisango na zama na bango. Oh, Manioko. Do bazo sesha yango manyoko. O manyoko zo yuko ya pembe ya bateke yango yu. Soko lambi yango fufu penza terrible yango yu. Awa bazo seshe manyoko. Ferme na bango yango yu. Ndako yango yu. Ndako nyo seza ya kolo ferme oyu. Ndako zo tunga yango yu. Ya zo tunga residence nena kati ya zamba awa. Nzalbibye. Ti prince c'est 700 mètres. De 700 mètres banda awa ti prince to yena mutu kase to komiti awa. Ferme nyoso zo moneza ye. A décidé za déjà cadastré za makamu nyoso mikanda nyoso za anor. De oyo limite ya biso na ye voisin. Ya suki boye azo trende simo. De za mo nyoso zo mona 4 hectares ali awa ndeko a décidé ko teka ngo. Agence Ezali État des droits immobiliers, au Rosabiso na plus 243 90 34 34 860. Plus 243 90 34 34 860. Voilà, Agence État des droits immobiliers, Azo Laksabino, Ndenginin. Awa Ezali, résidence Rosala, Mapango Rote Kanyon, Rosala, Awa Ezali, un problème Tepo, Ezali, Zaka Dase, Mekana, Nyon, Ezali, Ezali, en ordre. Soko somme on izazi agricole yo soko somme on izazi ana il balo kusala balotisima yo awa baboy sata motele sansere ke azote kazama na yepe ateka mapango me abandia on a pris ya $2,500 a dicité pri ya changwana ndeko soki bosenge ezali obenga biso agence to kukuta bino na kolo nango bomeko kusala bino mibale pri oyo ya soko bino mibale boyo ka biso lobaka bi agence azala pon agence acha prite bobanga te ba prite so cha wana ngana te pri po lokolo loka lobi boy me soki bosenge ezali ndeko kuta na ebo solo na ye, kuta bo solo na ye, ba msu wa zolo wazo cha biloko, sanzo cha biloko, sherte, nazo cha biloko, ndenge kolo na nguwa zolo ba. Chabo ina, chabo, chabo ina, na yo pese pe konsei, me, suiki wa senge zali ndeko, o ye, bo kuta ni na ye, bo solo li binomi bale, bo koyokana, so bo yokani te za marche za la bongo, marche nyo se simba kate, msu se rata. So kwa mwoni ke safa, bo yokani, me, bo kuzwa kompromis, so kike, wa senge zali. Plus 243 90 34 34 860. En bref, Nazobio Nazalna, village Otobenganda Kopembe, de ton côté, mon mouquet 700 mètres, Tibalaba, national numéro 1, de ton côté, le Koyo, de ton 4 hectares, de ton cadre, de Mikana, nyon son de papa, Azotekango. A même biso, l'axi biso, Mikana, nyon se zali, nana, if sabino, change le système, ça, nan, checking. Na checking Mikana, j'ai dit non, il a droit à le faire parce qu'il est là, dans un droit au Tekango pour Ezali. Place ça qui toko et ça bien mikana nyonso et ça à nord mais prix à tie na varia $2,500 à dicité donc ce que vous avez à l'inde ko oye au songi biso to koutana ye bon solo botel ba prix bon dicité nan après avoir au dicité au tala ba document vérifier ce qui ça va beaucoup avancer marché ça la ma bon marché ça le koutate donc à oza nyonso bien et ça déjà bien borne ce qui nous a beaucoup son oso mona kuna na zoomé au moment borne ça kuna. Ok ok oso mona borne yewana kuna borne souka yewana. On a bien calculé 4 hectares et Zali Awa. Plus 243, 90, 34, 34, 860, état de mobilité, c'est que EDI, Benga Agence, c'est que ce sont des informations sur offre. Je vous aime beaucoup, merci beaucoup, ciao.